tala pena batukeno no ba confirmer le mot papa que no moni kambo to sali eza lokuta mais to komisango ya solo et puis to ndimi et puis batu ba komisango ya solo omoni nde azo bela boy il faut to ba ka manike muta bwa kele maladi po batu ba chango ka soto bulobi manike te batu ba chango ka te en manquant un respect normal à l'accès à l'éducation na ye au moins internet na yo mona siko na internet même batu ba tala biso tout na mon pe ça bien faut excuser sur internet ça existe tant manike finga batu boloba kasi po ni botika ngo existe to finga kande yesu konde leki ma yanga eleki siko bolobi yanga eleki nga siko nde ba fingi nga ya banani eleki ba fingi na papa na nga o akufa il y a 27 ans soki nga na fingi ba parents na bango yanga nde za danger pourquoi bilamba mani ke niveau nini oza na wo yebena nde Karina kena poto mona poto paradis ayebi o Karina o sibir kuna vome kuna fana kisa kena fana poto bo a manka kinga respect a manka nga respect ba encourager a beli ba binga na ko bwa ke vali akwa vali pa na ngana na mwana mais mwana sala na vie na nga a vali po sala ngo fozwa ita jalousie mama wana za taka kiti njora wana mama wana solo baza mo 1977 yelinga te bingi mama wana aboya ya vie ngo pe nga vie mama wana aza mama moko ya jalousie makasi mama koko wana mama moko ya jalousie makasi tala na niveau mama wana keno loba keno aza mo 1977 Je ne fais chaque information crédible mais à la source. Et ça l'est nous au bilomi. À Austin, à Catalan. Formation politique, socio-culturelle, musicale, religieuse. Professionnelle. Maman, ilingi oyo nyoso alingaka mobikisi na bengi bino awa na Mes TV 243 Mes TV 243 kobukana te okomona ngai mobikisi okomona mwanze ya loyembo tala ndenge ya yembeli bino Mes TV 243 S'abonner massivement. S'abonner massivement. Mobikisi mwangai. Ah, tikizalaki elengi ya loyembo na yo na MS 243 tala esika bakomi s'abonner na rouge kamatali sapi oyo lembolelaka supu ya madesu tobika. Salut mes loulous, salut mes vrais ya Ezosé William, le mignon de la presse, c'est bien nous sur la branché, coaché, le lingue botala kabiso vraiment na ko s'abonner, na ko commenter, na ko poser sa critique, na ko poser ça vraiment bah j'aime la bino ça kabiso vraiment bah tellement bien, bah le bi beau s'abonner massivement beaucoup za la légèrement dessus et merci mes liens sur au poser biso confiance ya ko tala kabiso pe merci na bande nyonso o babali na libanda pe babali awa na mboka biso la République démocratique du Congo, mon pays, et pourquoi pas mon sponsor privé et personnel, Mao Bilombi Motema Yastevi, ma belle soeur, la femme qui se respecte, et sans oublier, il y a le monsieur du Code Mboka, Richard Moulenda, Moya de Kati, je vous aime vraiment beaucoup, ainsi que ma famille, le Bengi, le PC, ma commentaire, il y a Ebele, le but que non, Bozongi, c'est la vie, c'est sous maniqué de John, américain en paix, Koloba, parce que Makamunde, Isaac, likolo na ye balobi ye musana ye kubaka batu maladi ye akiba Congo tokoyoka ye mais na osanga vraiment na mon réalisateur afongolanga bomona invité na ngai ya mokwalo o osanga ki azonga na terrain azonga na plateau parce que alobi que lelo ko se déchaîner vraiment parce que les kamoyo te Maniké de John bonjour bonne santé. Santé za bien ngolu mikuwa na ngeza bien kokonda na ngeza bien kosekate au monde internet vraiment moko otalo comme na olema on a 5 ans nzambe na merci Dieu sait pourquoi il m'a amené dans ce pays de net pourquoi me manga na kati ya milieu oyo batu likamso eza ya solo ba komisango lokuta et puis
lokuta koleka lisusu on se comprend lokuta pene no likambo eza lokuta mais bakodo babeti sete eza lokuta eza ya solo mais bakomisa ya solo penza tala pena batukeno no ba confirmer le mot pa ba bikeno mo likambo to sali eza lokuta mais to komisa ya solo et puis to ndimi et puis batu ba komisa ya solo sukuma ni komono eza buzz to eza ni parce que balobi manike okomi kobwakela bato ma malade même nga komo banga pour likambo na bango simba il fallait ka manike azala na kati omoni nde azobela boye il faut to ba ka manike muta bwakela malade po bato ba chango ka soto bolobi manike te bato ba chango ka te ba misi ko swana mobo ya kala ya tina te botie wana ote manike mutu abwakeli malade no bwakela ye malade po azana immeuble oyo ye atongaki en manquant un respect normal à l'accès à l'éducation na ye au moins internet na yo mona siko na internet même bato batala biso mutu na mo pesa bien faut excuser ça va être le roi ndé ça la bien te bato bele nini internet pe ils ont église internet et ça église internet eza église te mais il faut y bato abatu to abanyamate quelqu'un so eza lokuta bo komisa ya solo internet eza église te to yebi eza église te internet eza place ya mawate mais il faut tous avoir au moins un respect so internet eza église te ta manika finga bato boloba kasi po ni botika ngo eza église te to finga kande yesu konde leki ma yanga eleki siko bolobi yanga eleki nga sikonde ba fingi nga ya banani eleki ba fingi na papa nanga o akufa il y a 27 ans soki nga na fingi ba parents na bango yanga nde eza danger ya na bi ya ma plein so na bina finga bango na continuer finga bango na kita na niveau na bango no nga pe na kiti na niveau na bango donc ngai lokwa na zaka likolo na bango na zaka likolo manike au soulever pour moi très important parce que les gens dans les comores à comment qui n'est pas sauter dans les commentaires à bien équipé alors bien manike yo zo finga Karine Mokonzi yo niveau ni nos en ngo okutu na Karine hôtel maté Karine ya bongo ala mukana malili ala na malili au chini ba téléphone le quoi bilamba manike niveau ni ozo na ngo yebe na nde Karine akina poto mona poto paradis ayebi yo Karine en Sibir kuna vome kuna fana kishasa kina fana poto nandeni vome na fana kishasa poto na keina ye ya ofanda na okokate poto ya mboka facture poto ya mboka vitesse mundela za na compréhension te mundene nga chama amneza bongo to futa taxe te kuna il faut futa nyonso faut futa la ngombo même les zones ya tamabele na bango il faut futa la ngo taxe poto za mboka stress mboka ya peur na ko vivre na mndena tambo na kishasa bona banga te mais ne Karine avana na poto banga kazonga azamba place nous na okendete na vivre ya monia na somme tout suite le changer téléphone le changer d'ailleurs pour changer téléphone ya nature na koza na mbwana nga na fana on peut téléphone ka sona message na ngona yebi yango kaka e comme moi na nga ko ela nga téléphone na kanunde ni na boya na ngango so na zuwa ngona teki na ngango nazaka na oyo nazaka na vous comprenez mutu nyonso atalaka so na bina na niveau likolo so bachenga na Karine to que nous allons interviewer pas fatigue pas benga na Karine pour na ana niveau assez niveau sans suko manike le bana na Karine niveau d'études ana ngote bagage intellectuel ana éducation elle n'a pas été éduquée mais s'exprime bien en français elle le français tété kolate Karine na ba français Karine na ken bande moko oh mais attaquer ni mo boye bon ben na ans on sentait vraiment que Azak se déchaîner en français. Karine a le bar français té. Karine a le bar français té. On va la question le bar français té. Karine azande mona kenda. Bien na ibika ko ba voilà na merci ici. Nini? Voilà na merci. Voilà na merci. Voilà na merci. Le reste mais musu pays mo mutu nini? O luka pe makini. Ah musu pa ken piana. Aïe le bas français t'as bien commenter ça la ka voice ça commenter bon poto ala kinda kenna alors solande akena ambassade akena interview akena interview aux États-Unis ba bengana kai pas que aux États-Unis na visa que interview ba bengani akena anglais moi mukia ngina est-ce que ya aucune interview te kota na ambassade à ça l'interview te ba bengana ya okokate bango basela bango bazana bango il faut que ndeka poto o bat baseli makamno so pesi visa na billet ba l'exende ni oleka na aéroport aussi attendez nga que na Afrique du Sud on a ça la interview
Maniki. Nga na voyage na mo futa ba $4000 ba $5000 donné singa na futa $5000 te pour que boto no sango. Est-ce que pour ani? Nga sango te no ke na ambassade na 5000 na côté na salle interview na l'époque. So ke pota clan do na zonga kala. Nga no le kana njili. Ndena ba no le kalibuso. Donc ke clan do te. Maniki tu me qui un peu qu'on soit sur plus profond. Likamunini o yesali que kombo na yo etangama na maladie avadi. O a manka kinga respect. A manka nga respect ba encourager a beli ba binga na ko boa ke vadi akwa. Vadi pa na ngana na mwana. Mais mwana sala na vie na nga. Ah vadi pa sala ngo fozwa eta. Mais mokili on dit tozara boye ko telema na motu obike na olakisa yo yo bena nenga malamu mais entourage est-ce que na kosona na ngana vadi na ba na olakisa ye parce que babiki yo baki olobaki ye pe na pekis ko ye pe na boya bino nyonso koyoka te yebaka komona oyo yo te yebaka yoka yebaka omoni nde wa journaliste yebaka avant na lobalika mfona mona yango okomprendre fona mona yango tala vadi l'air a manqué nga respect na loba na ekanga na lobi na nga mais yo opesa nga mbote on apesa ko mbote lobe lokota mais yo ucho kufela nga na assister yo siko yo linganga na assister yo ezaki yo te na loba na ekutu te ke non like sa yo bo na like sa vadi a mwana vadi pona like se bana ngande ba like se so ba tie Jonathan na vadi na bitumba Jonathan nga obeta vadi kaya kao oui na solo oui tout na ba al pojo obete ya kao vadi sala sport moto mwana nga sala box pour obela kaka te Jonathan obeta je vadi ayebi ke non adeba so azunga obeta nga ya kao obeta nga ya kao po nga na bunda te on se comprend nga na bunda te mais Jonathan bundaka Chris quand on voit du coup tu obeta valdi ça c'est pas moi ngai na sa légitime défense yango kobana abundaka on se comprend amona ba kena yebi ke non Jonathan so azunga obeta nga pa amona ba démonstration ke muta mankanga déjà eleka kala eleka nango kala mais ba yo kuta na mwana nga biyo finga mama na ngai na mona émission finga mama na ngai abunda na zone résidentielle ole bakanga ye na kimisa ye na tika bakanga nga na ken tokenda kasho on se comprend tokenda kasho c'est comment dire pourquoi aux mois tant que ngai zaki un peu dans la badouze est-ce que maniqué à ko nzima vraiment au répondre na micro na ngai babi bato bele babengi yo maniki ozoboya ko répondre na oboya papa na oboya so na ndimi ko répondre na micro parce que ça na respect merci ozaka na respect et puis ozalaka na considération bon on lingo saba émission bato bele ba obenganga ya to c'est même ya émission on peut faire ça il faut futa ngamo mais na oboya na mbongo na bango pour manque de respect à ma casse ba tout mosusu na moni ba sali ba émission batangi komona na tepe no muto akotanga komona ngate matangi neti mona moi na moni e batangi komona yeku tata anana ngane ngake na kosala ba sport na ye na tongo a obete mabe mais moi na vandi otanga komona ngai nde na zabo na kosalisa ma yo kosalisi yo en tout cas tande bozwa ba mal chance comment muto so tanga oyebite oye kaka bapesi yo micro ozotanga yango na lobby ya bo continue bo lemba te ken pia na ko lemba te so lembi na oseka ko lemba te yo tika na kotanga kombo na ngotika na sola ya kombo na ngana munoko mais kombo na kande ozotanga na o mikotsa na kati ya libu o mikotsa na kati ya ta mukie ngala se o muta suka oyo fingi na internet yanga maintenant qui peut nini mission moko vadi asali habike eza ngoma nikete muta salinga bongo sikoyo mutu maka benga depuis Londres abi manike ngala sepela kana lolenga zala bongo mais sikoyo ni le salara ke yena kisinjora esimbaka pas plus na likamo oya vadi kisinjora zo betela ngo sete jalousie c'est comme si que yé pas zala ki wana jalousie
Maman wana zaja taka kiti njora wana mama wana zolo baza mo 1977 yelinga te bengi mama wana ya vie yango pe mama wana aza mama moko ya jalouse ya makasi mama koko wana mama moko ya jalousie makasi tala na niveau mama wana keno loba keno aza mo 1977 so yo zo mo 1977 de ça omla ke lamba asa nini atomla olingole zate atoma za lingole te omona ona munene o pona ni so za lingole te sika bota mamboka akasi sika bo yimo 1971 za lingole ndeni soki aza mo 1977 mo babia na age c'est nga za mkola babia yo 77 nga mkola babia yo lokuta obi yo pensa lokuta et puis obi mo annonce en 25 ans so mo annonce en 25 ans pense na age ni moi on a presque ban écart à combien moi 1995 déjà moi on a 5 ans na 95 moi non na 95 à na 5 ans siko na 2001 à na age ni boko sabato boko sanga boko sanga na loba ka vérité atabino bo loba ngai na loba no ka vérité vérité na ngai wana ndezo nyokola bino yango bolinga na longa pona obinisa ba vérité na bino njora yo amwa muke yo amwa 1970 ebongo bibi na bino 1900 combien okoma kimaki mukolo mais tika so kimaki mukolo tika ota super black na mututi abe prouvé tika abe prouvé ya kufela kaka to ibona mbatati lokwa mikolo mbongo ekota te bakosa ba maladi bakosa ba matanga atabeli malaria alobi ke no abeli ababwakele maladi atabeli varicelle ababwake pona nini mbongo bwana besoin mbongo obi mbongo obozu na okosa esalaka eloko te so mani ko bingi maladi yango lobi vadina na bomwana azwaka vaccin yango lo maladi wana makasi ndenge wana te bo maladi yango lokola nini bambuma ozala ntuta ligugudu lo moko bien kasi varicelle ebetaka bongo soko ozwi vaccin te ebongo moni yango te eza na l'action na téléphone nanga yo po belaka yango parce oyebi ke nabela yango mpo nabela yango ntango naboti déjà Jonathan nabela yango na ba 15 ans wana si naboti Jonathan nanga aza bebe nga nabela yango mais beta yanga makasi te mpo nazwa bavaccin mama so bavaccin te mais moi mbala zolelo kwa mwana mwasi baka mikolo azongi mwana sikoyo kaka malade yango sikoyo esalika une semaine esili malade yango babwakeli une semaine ka esili mbala nda bonga subaka na pasi kolela pasi lokuta varicelle ebima tina kati ya misu tina bagensive mwa misu na mino malade wana ebima tina sa makolo so ozwa vaccin te sia so ozwa vaccin te ebimaka tina lolemo ozala bapota wana siko olia ndeni bambuma wana esali otina kati ya lolemo tina kati ya zolo tina kati ya matoi ebetaka bongo ebetaka pena ndenge wana siko maladi ya ndenge wana olia ndeni otambola ndeni mpo ebimi otina makolo siko maladi yango mpe bien yango esalaka une semaine elekisaka une semaine te batie yo pondu omeli antibiotique mais pondu esimbi te pondu esimbi yo ebongo esili ndeni internet oyo opesa na makambo moko mpenza balobaki na ke bakongo ntango baloba nga naza bakongo nga naosala émission awa oui les mêmes choses oyo bamisi yango ebimi kekeba naza bakongo nga nasala na émission awa na plateau awa tozala na yo sikoyo bato wana omona bango ndeni yo mpe nomona bango ndeni compliqué c'est ça papa omoni yo mama njora tika vinanga awabeta nani akichana bandali awabeta nani na equipe ne awabeta nani yo banga bajamber te aya nani yekuta azaso amoni nga okima kwa yebi ndeni na vibraka ye naoninga nakutana ni boye naoninga nakutana ken boye ken yaka dédicace yaka mpe osala émission na dédicace ocomprendre naoninga nakutana ni boye siko tondo bunda bitumba ya boye bafilme boluka base naopesa bino base naopesa bino live base naopesa bino base batapota baomona base ya mbalo ken so nakutani no boye kolokwa grâce tembo na badacoste bozwa base ya vrai base bapesaka no base te mais eza vrai me bakomisa bango bakokota nde ya base mpo ken so nakutani no boye obeti omona mama na osala bomona yango mpo na opesa telefone nga papa edenga na ofilme obianga déjà naozwa ye kaka nakozwa ye mais na vie il faut respecter
respecter ba mibali ndeni respecter ba mibali te o respecter vient jour raté o respecter ken piano na respecter ba mibali ba se respecter bon vient jour nani mama wana benga vient jour mama wana abota mona eduka bien te mama wana babotisa indi mama wana yenta botisa et moi ce abota ndi na kima côté wana tu na onde makamu nga na tambola ka na omona yo mama na omona yo to okuta na boye anga na to okuta na inter ata to okuta liboso fali ba to bunda ko to sisa makambo ça fali moto pena o pesa respect bene ata to okuta na kati ya répétition ata to okuta na conférence de presse ata to okuta na pinjora to bunda ba okanga biso ba toke kasho to ko sambela kuna manike à part fali est-ce que au la penengi ama parce que ngama a préparé déjà concert à ma casse na Zénith balobi concert en préparation ils en plein air na martyr wa libanda au la pena yangiama très bien on a yana bandal bomoko bandal jibem piana ya Noël Blaise Boula on a bomoko bandal on a obligé respect faut ça là parce que moi appelle respect moi appelle que non manike yakani na ba la préparation à Nina, il y a concert, peu moins invitation à considération parce que la vie après si invitation, moi déjà après si ma concert, c'est capable de invitation, ok, les Zénith après si nada sur invitation, bon moi penza, moi c'est vient na bango. Te ngai nde na zabo, ngana na ndenge o. Omoi bablo mususu ba loba ngote. Ba loba ngote ngana ya internet pona ke ne poto na sima musicien te. On a kolomba poto ta poto na basima misiana efingisaka mais si tu as kapashi asala musana enada pede nada asala musana e bien aki osala musala ozane bilobi lelo na ba ona lobi kamba normal nada aoki osala musala oui aki na pas osala musala ebi nada success ango yebi nada nde ba otale nada mtana succès makasi nengo bato bayaka na succès onga nada mikolo dominer batutu nada na minute eza nada la richesse baladi ba ya lala ya kundama za na kindi jana ansi zulu ya kundama ya akundama nada nde muto aza na top aza mobali mabe aza mobali mapede nada nde ye kusona moni ye ata lobele sona taleka na bandi oseka oh brufi la mère mais pas saline nzemboti na yebi nze monete anti lindo na yebi nze monete oso ça peut baba sep na yebi ka mando ta bon c'est comédien oso sera bango pe aso ça va très bien fiston sai aso ça passe bango nyonso aso sera papa ale presque bango nyonso tu papa ale nani modero pakaloui presque bango nyonso nani o auti obala joli nani makalunga joli kalunga comment les a joli tu tourner na to sena ba théâtre moko ba gabi donc bango nyonso nzana bango bien ba comédien nga fibe nga ba yeba zaka porte-parole ya batu ozaka journaliste ozaka ne parce que bipe aki o tu tourner na ba kalunga tâche na vraiment précise zaranine nga nga animatrice culturelle nyonso ya na sala so yena gag na sala na seksa batu so yena délire so yena émission na sali na yambi so sa tangela non bon cause eza inet na bota mabongo magnifique na bota mabongo ezaki mwa courante na mobile na otombo kutani mba mo esali mwa nini non bota mabongo tout ce que je fais na maloba na ba acte et c'est fait ça batu muto ayinanga aumwa na osala mabe ponga na sala makampena ya solo na kosa te na sala ngopa ya solo donc un solo tous les sons qui ngakati babi qui ngakati mais abingi saki bana basi nyonso ozala journaliste ozala comédien ça batu na ngakati na komona ngezala me batu nsuba zwa mbongo na komona pourquoi na to babimisa ba secret na bango ba zwa mbongo na koma manike akena na koma manike de John akena ngati la babengisa ken piano babengisa na ngai aloba na ngai lote akenda ye moko amema mwana mo boy rit mwana nani mutakenda ka zwa mbongo
ngelobela ngelo te baba mawelisa bawelisa na bango ti baba baluli nga benga baba luli balula nyonso balinga nyonso za ya bango ti komba so na bango ce comportement là tant on la rend vraiment que maman Olive a bien ici batuto maman Denise a bien ici batou moi tricage wana ça qu'on neni eza nenga congolais ko za to bebe na ko za ba bien ici biso mbale na fini yo on a ki nga moko on a mimo na nga moko no ngai nde na danger na bima nga moko on a ki ne ko lia nga moko ba mbongo ba so na kinga kati ba sana ngoni so kama ta sombi voiture na mbongo kinga kati banozo kinga kati na mbongo na quartier ya ngombe balia esilat basumbango pe ozwa kiti ya ngolo ba bongo ya na vie faut kolinga bo évoluer na baninga ta ba bengi ba artiste comédien benga ba comédien nyonso yo ta liste limitée liste noire o tiena batu na yo OK na te so ba pesi 500 kuna ngana yo zo 200 ngana zo 300 mutanga yo ka bongo na ba pia ka chasa ke kaka mais ba leli ba Manique les John vraiment les arabes vraiment ils sont pour la kuyamba parce que on se déchinaka merci pour répondre à la question nyonso banga kana o eloko mon côté Manique les John lelo solinzambe abandeli mokili olinga ozakana musala oto onga ozana musala mususu on profite directement puis repesa ba mbote na yo pe mot de la fin pour la émission qui toko o masolo ya kati parce que nabi ke bato belé ba commenter aussi na tune ba lien moko mona ba commenter ki ne pe ba benga ki sinza ba bandi mokili maniki o konzika na musala o ka ya ko finga batu ya ko zala kozanga maîtrise ngana finga batu te ngana loba ba droit de réponse mais ngane naza vraiment comme en tout cas comme na bato compter pour nos saba émission so bengai il faut vana en tout cas vraiment bang na biso po na banga te eza ko banga te mais eza ka to za musika pour respect zala obenda benda bato na nzoto et ça bien te bon so na ye mokili na on préféré nazala aide humanitaire na idara bato que naza na internet na olinga ngoti et puis na sepela rapete te na sepela raté parce que internet bato musuba na niveau na ngati wa komotanga komo na nga or kayebi ke no nga ko tanga komo na ngati na boye pe na fandi ba tanga komo na ngati voilà na pesi mbote na nga na ba vrai na nga nyonso ba ebele bomoko banda na pesi mbote ebele en tout cas yangi ama ba bonne chance na yo na Zénith de Paris et les kamalamu merci beaucoup Manika bora ne mingi te parce que biki mabanga na yeza nango na privé merci na bino nyonso pe merci na Maniki le ko répondre na invitation nanga merci na bino so ba abonné à Main Studio 243 merci na Michel Kodamboka merci à Richard Moulin na Moya de depuis Londres merci à Mao Bilombi Motema ya Stevie la femme qui se respecte merci à ma famille Dimba famille Piangu merci à Janobule merci à toi. Merci à papa Eder Papi depuis Belgique. Balobi, merci à toi, merci vraiment. Na binonyo soba abonné. Merci à papa Francisco Motema, il y a ma tante Pilar Mounoki et pourquoi pas maman Eugénie, ma tante Motema Cédric Zedambonda depuis Allemande. Merci na famille Diata Mobimba na moni Nes Mike Diata Bar na moni Soleil Diata, na moni Tina Diata, na moni Abe Dachou, Abe Diata, na moni Maman Aimé Diata, na moni Bionyonso, Badeta Nyonso, Bambote. Et quant à moi, je vous dis bye bye. Et sans oublier à mon réalisateur privé et personnel, Douglas Picture, Babi, Imtasimi Pinza, Moussala, El Kin, Yames, Studio 43. Et quant à moi, je vous dis bye bye.